Bonjour la famille, bonjour, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique d'Inès TV. Place ba masolo organique. On a l'obara toujours. Bo s'abonner massivement parce que vous n'allez jamais déçu. Lelo, ba vérité, au boza comme on a na réseaux sociaux, na yeko pe sa poids de vie na ngai. Na sorti pe arrivé à faire gola na mboka na ye, na mabele na ye. Bandeko nanga titre botangi. Na ko pesa na nobino tout bambote bandeko boza ko tala nga de partout dans le monde e boza la na Europe Europe mobimba wana ba Belgique ba France ba Allemagne ba Angleterre bino tout na pesa bino bambote a trop a passa tous les Gaulois Madi Wembo Jimmy Wembo bino tout ba Valérie Prat ba Irene Mabweni nani lisusu na bossa ni nani lisusu Ariel Biatoire bino tout na pesa bino bambote a trop puisque a oza place na bino. Nalobaki nini na ba mission na ngele kaki sa fait 2 semaines na sala ki mission moko boy po na faire gola le padre oyo eza makambo ya disque d'oro te oyo eza te ke na ko beta stade oyo eza te eza so eza arrivé ya faire gola aye na disque d'oro te mais aye ye moko kola ki sa force na ye sa mabaku sa bilobela nani muto yoka ki bat baza ko loba boya ko zela faire mutute nani mutoyoka kine misho batu baza koloba toko sala boe toko sala carnaval te mutata moko te me nature ya batu faire gola c'est de nature makambo nayo sala eza naturel eza ya ko forcer te ba on ne force pas la nature. Dieu n'a jamais été corrompu na makambo na lobaka toujours mbule eza ko beta me batu baye ko zela mutu na bango mais ce n'est pas batu ya pamba batu ebele bota la comparaison ya foule ya faire gola na ya fali bota la comparaison bino moko fali ayaki batu bazalaki penza te akima ke na ye moko akimela ki na mutuka akei bota la sika atterrissage ya faire gola ko kitana ye faso za kotambola na public bo pesa nga raison moko na lobake batu batika bambriema ya kuambriambria ka batu et comme tangu ya kolobela makambo ya fere botika ko comparer fere na batu misusu puisque fere aza naturel ba oba sala ka makambo na bango ya ko forcer bo compara ka bango mais fere a forcer ka makambo te ezan makambo eyaka nango oya koloba etalie mais ba vérité na lobaka e kotika la ka vérité botala ba vidéo na nga ya passé na pesi bino tumbo te boza ko cliquer boza ko liker vidéo boza ko partager merci na bino. Les autres comme ils la différence il y a force naturelle na force surnaturelle. Bah oh bah ça carnaval il fallait qu'il fallait akende qu'on négocie bah tu bah il fallait qu'il y a forcé bah tout monde qui bah journaliste a minene na Congo nyoso bah ça qui s'y a fali mais malgré campagne wana nombre bah tu oh y'a qui et comment on a eu à douter, mais tout à la comparaison, ce qu'on a montré, oh, babeteli mbunate, journaliste a monné, oh, à l'obélis, arrivage, ya fait rigola, retour à faire rigola, azate. Ma kambunyoso ezole kanana ndenge moko naturel. Mais le loto moni sika résultat ko zala naturel. Sorti oyo, arrivé ya fait rigola, et puis carnaval, oh, basali. Eze loko ko forcer te jamais batu balobela yango jamais batu basalela yango programme eze loko moko esalemi naturellement yango tolobaka toujours soki oza mutu moko naturel makambu nonyo se koleka kaka naturel tozomona ba musique ya faire gol eza ko forcer te ezokene na nature eza naturel batu basalobate o basala ki boy nombre de vie wana eza kunate au za makambu ya naturel puisque soto bandi kolobela makambu ya ba nombre de vie. Bo baza kolobela oru musique nanga par exemple petit nanga nani mutu nanga yo bofe nanga isemeki nanga fali pupa era lobaka nzembo ne lokola service ebeta maka etalema mingi mais jamais atikala kolobake nzembo wana eleki independence cha changi na kitoko atikala kolobango ba okota la yo mingi ba okota la yo eza musique ya fali za kaneti solo ekotambola nango na Congo mobimba bakoyoka yango me bakosepela nango te kosepela na eloko eza different na koyoka eloko bakoyoka eloko mutu nyoso za na kiroziti ya koyoka fali mais eske baza kosepela na miziki ya fali bien que batu baza koyoka yoka ye eske batu baza kosepela na ye c'est ça la question mais batu lokola ba faire gola inosubi erichota nabe batala ka bango et puis baza kosepela na bango. Bango baza neti sika solo ya musuni. Ozoka solo, ozo sepela na musuni, ozo sepela pe na soupe.
Ndebilo biloka ba ya ba faire rigola. Ozo sepela na mutu na makambu na ye. Fali pou parce que ba sepela na fali mais musique na ye penda ba to sepela na ngote. Puisque nzembu lokola service ezanzembu te. Nzembu oko tokoki jamais ko comparer nzembu lokola service. Batala yango mingi batala yango te, mais tokoki jamais ko comparer service na nzembu lokola ma meilleure chemise. Eza impossible. Puisque texte totala makambu ya texte ko yi eyembele ya ba nzembu différence ezamu yena. Ezam ebele. Banzembu ya fere gole ozomona ozoka er fere azako yembango avec âme ezabiloko mo er azako yemba ezan naturel auto tune zate azo forcete jamais naza sur na studio jamais nani ba ingénieur aso batikala ko silicon er fala er fere azako yemba me fali il faut bazongela po yemba yango akima ba ingénieur ya Congo akoma nango na akenda na poto puisque ba ingénieur ya Congo bakoloba vérité ya poto kuna poto batu balandela eza passe poto la ndela makambo ya kuna eza pasi po akanga makana studio kaka abimisi sake batu bako bazala kuna ba kontrole ye me fere mutoza la na studio azala te batu bako donc batu bako sepela kaka tomoni eloko ti kosala na Côte d'Ivoire abeti ba place nyoso abeti na ba studio ya batu ba radio na ba television toza komona eza te ata place moko te toyoka ki fere azosala neti kobeta mabaku eloko ezala ki te azako yemba ba muziki neti ba opera na ba radio ya Côte d'Ivoire azako beta opera na kacha ba, na, ya chaîne ya batu eloko falina na sala te sika muziki ya boy eri batu azako yoka fere azana posa te akosale lango publicité eza natire batu bazana natire donc mutu azako linga makambo ya fere gola na kinati eza natire natire azako forcer te mutu forsa kate ko linga makambo ya fere mutu forsa kate ko linga makambo ya inosubi parce que baza naturel baza koemba makambo na eza eloko ezako uta na libumu na bango eza eloko babota minango eza neti fali muziki ezako leisa ye po yes kaza muziki ezako leisa bemba fere ba inosubi ba eritier bango bazolesa parce que bango bazosala musique bango bazosala musique et oyoki musique ya eritier tanabe oyoki fere nzembo otiko bimisa ma liberté oyoki inosubi nzembo otiko bimisa wa nini muselu ozo sentir que c'est so déjà elle bazako yemba bazako micha na kati ya nzembo elle bazako yemba yoka nzembo lokola adje ya inosubi elle azo yemba ozo sentir que eza musique ya za koyemba musique mais ba musique lokola un coup est ce que za nzembo to ko yapenda to sale lango pe kutu ba nini ba analyse eza impossible puisque za nzembo moko nanu un eza nzembo tunyosa koyoka ngo pona curiosité ya daju mutakoyoka ngo pona curiosité ba yembi ba eza fit mais ero ko linga kokota na kati oyoka ba détail ya nzembo ndenge nzembo salemi c'est comme si nzembo kutu za laki ya daju ye mutayembi mais fali kutu parti wa ye fali ya yembi koko compare na daju c'est comme si za laki nzembo ya daju ye mutaze ko yemba nzembo totali pe nzembo alikolo ya nino c'est comme si nino mutu ayemba ki fali ye ayebi kutu po a maîtriser nzembo na ye moko eza pasi soki mutu aza ko yemba na ye mutu ye mutu o mutu a invité enda sala ka parti munene akomisa ka nzembo ya ye po abongisa ngo batu ba yoka mais a part ça po mutu azuwa ta na ye afanda abanda ko yoka nzembo lokola un coup eza impossible mais mutu akozwa ta na ye akoyoka nzembo lokola jugement mba miziki ya fale eza ya miziki oyo bana mikemike bakoyoka ngo soki wo ebisi nzembo nino linga kakoloba ne ya fale mais soki ya fandi sika komi koyoka apre ba 5 a 6 ans ye moko akomi koyoka soni akoyemba nzembo wana na public sika zongi wapi azongi na ba nzembo oyo ba nzembo tobengaka ba chanson ba chasso lokola ba nini bazazu banzembo lokola na nini oyo likata banzembo lokola 3e doigt banzembo yango wana ozongi okay pa mususu ba vrai amour vrai ba bm ba tout en or banzembo ezo betama okay pa ya bebetation okoyoka banzembo lokola ozo betama be yope oke kuna oyoki nzembo lokola logique oyoki nini top model banzembo zale pa inosubi donc fali akokota wapi a part ba polémique a part banini ba media oyo bakanga makambo pona kuambrier batu lelo bango moko bakimi bakangi mikila bazaka incapable akolobela makambo ya fali tellement que fali faire gola akiti ambrier batu na ambrier ba semaine mobimbeza laki inosubi a epate batu na makamuni ya États-Unis yena Jennifer Lopez avec Ben Affleck na point mais inosubi ya zongi fere pe anose retour
depuis faire annoncer retour naye et comme faire si ka fali azobi mawapi malgré sorti a fali nanana soki nanana braza batu bayoka ki était puisque inosbi akanga ki déjà masolo inosbi akanga ki sorti na États-Unis batu bazé ko lobela kaka inosbi na ba page oyo lobela ka inosbi te bazala ki obligé ya ko update ya ko update makambo na bango po ba lobela musique ya solo ba lobela ba actualité ya solo lelo balinga ki bazonga faire go la zone ya sa annoncer retour na e les lois en aza na Congo nani mutaza ko lobela faire bango yo ba komi kanga monoko bazaka ko lala bazolala parce que actualité za actualité les lois e kangami faire go la zongi et puis les 12 oyo faire za na na soki na nini soki na rotana les 19 za na parler du peuple fali sika ko lobela wapi ko lekela wapi ko kita na ye poba curiosité et o esala batu bakene na stade ezala ki disque d'or batu batala ta disque d'or wana mais yemo ko côté champ soit disant na ko renverser stade autant d'ici batu mozo yembati autant d'ici batu mais champ mobulu sika batu bakene ko yoka musique so bakene ko tala batu nombre ya batu musique est-ce que comment et comme nango na côté moko ya mabe musique ya fali il faut batu batonda attention so bako yemba bien te mais batu batonda mais ba musique ya ba faire ba héritier ba inosubi ba wera soki mutu aza okende kuna batu bako yoka musique bako yoka bako tala pe spectacle batu bako tonda différence ya fali ya fali na batu lokola ba faire yango wana fali ya comme mutu ba ple mais nzembo mobulu ba faire bazolu ki sa ple mais nzembo za ya kofanda soki oyoki kote musique eh bon mutu oyako yako dénigrer grandeur ya faire gola par rapport à fali azate atil lelo bango bakokakate balobaka makambo ya plein mais eto komi na kam kote musique jamais batika la kolobake oyaleki faire jamais ezalaka toujours ba comparaison ya pamba mais na musique il faut que bake faire gola mobomoni kaka atterrissage na ye yako forcer te eza ya makila botika mutu na mutu na tana ye ta oyo wale kisi na poto ezalaki ta na bino akosepela nao na tango ya zongi sika totala sika nani akosala nini parce que tere komi na batu nyoso fere aza na tere fali aza na tere totala sika nani aza mukonzi totala sika nani aza mukonzi puisque bino bobeti bopesa pe fere gola ta botala pe rotana na epo parce que fali abeta rotana totala sika rotana ya fere gola ozala ndenge et puis to kotale la sika musique a partir ya wana mala sukele ya Gilmas Kolo Makambo Kolo Ideologie wa ko sepela na mission o partager wa ko like bota la pobo zwa pe makambo o bokolobela ngam tuna bino Gilmas bye.